Bonjour, Nabino tout bon bonza kota langai. Nom tu Nabino Gilmas toujours merci Nabino bato bonza ko soutenir chaîne ya chronique d'Inet TV à passant na robosa na jamais. Mutu nanga ya kati Noël Tola moi Noël Tola Noël Tola. Bama kamba kolobeleza ya tro, eza mingi, nazo yi bate soye na bandela wapi. Naza na sije ya ndeko nangai, bandeko nangai ya latim niki oyo, nazo mona ba solution eza muke, baza na sisteme kaka ya kumba ya nini sisteme ya positionnemande baza nango, eza la NK, eza ndeko nabiso Angelica. Toza pe na makamba ya Inosbi, bakuta nina press daju. Ba makambo kolobeleza tro na kosala moyenyo suna synthétiser makambo mibale wana na video oyo alors na kosenga na bino tu bande konangai bola nangai bo comprendre ba situation otoza na kati telemake ba examen nanga ekosila da etikali 3 semaines na 6 ba examen nanga yango eza kosala ke nazala na mwa pena contre tapo na kupesela kabino ba nouvelle sandi bekate yo moko yebi kaviar ya solo mutabandaki nanga ti depuis na bazana ba 200 abonnés sara nani sandi bekate azala ko na pona ku supporter chaîne yo. En tout cas, ba merci à trop na bino tout na pesi bino merci na support na bino boza ba infatigable na kosenga na bino pe batu ya sika. En tout cas, bobo sana te ko supporter chaîne o ya chronique d'Inet TV toza na 1 an avec 4 mois et 3 mois toza ko tambola toujours toza ko kende. En tout cas, bande ko nangai na ko banda na na lisolo ya na okota nyoso mibale ya même temps ezala ya Inosbi da Nikimenga ba oyo baza ko comprendre Nikimenga te boyo kananu ngai ngana za mutu ya banalize moko intelligente systeme ya positionnement na ebisaki bino na ebandeli nga naza mutu naza kotala makambo na coin eloko naza ko pesa pona support ezaka ba conseil na ba point de vue na ngai soki lelo boza ko mona bandeko na biso mibale NK avec Angelica bakomi na ba tirayema baza komemango na ba réseaux sociaux soki bolandaki ba video na nga ya kala enaze koloba batu oyo baza na première ligne pona ko défendre Nikki à un moment donné bakozala na problème bakozala na accrochage à un moment donné parce que ekozala ekoma na système ya positionnement soki Nikki Menga aleki na télévision te ko banda komi lobela ye moko komilobela ye moko na lungbaki te na ndenge ya Instagram ifalaki ezala na YouTube na partir ya wana nde akoyeba kiye le vrai kiye le mauvais parce que na YouTube batu baza kowela ba visibilité ba YouTube ya nini ya ba YouTube ezana ba batu oyo baza kosoutenir NK ba misusu pe baza kosoutenir nani Angelica bango nyonso baza kosala ba émission baza koya na kombo ya Nikki Menga. Chose grave bandeko na ngai, chose grave. O batu baza ko comprendre te ngai naza ko regretter. Nazo regretter fort. Chose grave erboza koloba la team Nikki. Kotope Angelica azolo ba team Nikki. Mais erboza kozala bozo koma na ba accrochage ba incompréhension entre bino bozo memango na réseaux sociaux. Eza ko bebisa image ya Nikki. Nikki mutu aza ko zwa problème. Mutu baza ko finga na suka eza Nikki Menga. Mutu aza ko zwa ba kombo ya mabe, baza ko benge bipole eza kaka Nikki Menga. Pourquoi? Parce que ba divergence na bino boza ko memango na television. Il faut boye balikambu moko. Yeah, please. Just put here. Il faut boye balikambu moko. Na mukuse makambu ya association ekoki jamais kozala na ba réseaux sociaux association elo eza elo komoko boy esfobo banda ko traiter yango sima ya ba écran association nini na monde batia kango boye penza eza la visible boy nani na ba réseaux sociaux eza la kate
Nazona makambo ya nani ya Inos Biboka bobo bangate makambo Inos Bezoya makambo ya association ni kimenga onaza kolobela basala ka makambo association na réseaux sociaux te normalement ndeko na biso NK de Bounes ona pesi mbote ya passa na Angelica ona pesi pe mbote ya passa boza na droit sus na mikolo na ba chaîne na bino kolobo kosala ba émission o etali kutu ni kimenga te boza na droit wana makambo ya association boza bo, fobo sala kango sima ya ba kamera parce que eza eloko moko boye boko yako bebisa yango valeur na ba réseaux sociaux parce que émission nyoso boza ko sala eza pona niki boza sala ngo au nom de niki na suka el boza ko kota ba divergence au lieu boza la na maîtrise de soi boza ya na ba busoto na ba réseaux sociaux ko banda ko finga na koloba pesa na ba parole ya mabe yango eza kufingisa niki nazonga kisi nazongi simamuke eza na ba groupe baza ku supporter ndeko na biso NK na kote ya obalobaka da l'ombre eza na ba mama oyo na ba papa babenga ka NK kosolola eza pe na ba batu baza ku supporter Angelica baza ku benga na sima ba kamera baza kosolola eza na ba mama oyo baza wana pona kotia desordre eza na batu baza wana pona kokotisa kotia bino a conflit eto yango eza komema bino na entre ya conflit d'intérêt yango na lobaki na libo na ebandeli niki soki ya bandai kosolola ye moko na YouTube ya bandi koloba makambu na ye ba vrai supporter ya niki balingaki bayebana vrai supporter ya niki akozala wana parce que tant que niki azoloba te désordre oyo ko continuer kozala niki pe tellement que makambu na ye eza na réseaux sociaux kaka ya YouTube il faut abanda koleka na YouTube koloba tanke akozala bongo akosala bongo te azomema ye moko makambu na ye nyoso na nzela ya mabe eza analyse nga naza kopesa eloko mususu na benda bino matoi Niki Menga aza leader ya la team Niki aza ya association Niki Menga aza nani personne morale ya association soki makambu nyoso boza ko sala boza ko coordonner ango na ndenge ya ba réseaux sociaux association wana ekozala na effet ata moko te boko sala makambu boye me boko na suka ekozala na effet te vraie association eza elo ya ko détailler na ba plateforme ya boye te parce que botala ta ba ICR ba Croix Rouge ba jamais ba ko sala ka ba biloko ya boye na ba réseaux sociaux botia makambu na sérieux Bote ya makambu na paske na eri boza kusala makambu wana nyosu boza kubebi sande kombo ya Niki Menga. Bino bo micha nanu plasi na bino. Bota la nanu ava Niki Menga aya na makambu na rezo sosyo. Bino mibale bo eza la NK, eza la Soki Angelica, eza la Armelud, eza la Batwe Bele. Nani mutu bo total soto zongi na ba video na bino bo kotala ki de la, le dernier 7 mois, 6 mois bozalaki na batutu. Bozalaki na ba shena na bino ya kala. Ba video na bino eza kuna me batu baza ko kipe yango te seke cela veut dire soki lelo bakomi kotala bino mingi c'est parce que Niki Menga afuli bino makombo ya Niki Menga efuli bino alors olia ko eloko moko bongaki bo pesa Niki Menga za kaka honneur wana koloba ke no to supporter na ndenge ya biso soki tozana ba indifference na biso bo banda ko traiter yango sika libanda na molili mutu aye bateza la entre bino parce que soki lelo bozo ko swana lobi bozonga ni lisusu e community ki bebe bobo sana te soki ata Niki Menga ne il faut que nalo na yebisa likambo na yebite ke akotala ka video soki akotala ka yango te mais nenga makambo za ko kende ayeba kaza leader aza personne morale et association alinga te bakobanda ko finga yo Niki Menga je m'adresse à toi les gens vont t'insulter que tu le veuilles ou pas, parce que tu es déjà dans les réseaux sociaux, les gens vont t'insulter. La seule chose, il faut que ça, là, tu as la bastare, basi ya bastare, ba ex-femme ya bastare, il faut que tu aies un niveau d'Afrique. Et ça, ba Nathalie Kowa, wanende kombo yelingam direct, basi ba ex ya ba droba, ba ex ya ba tuyebele, ba zakuna. Bango soki ba leki na réseaux sociaux, ba finga maka, mais ba tala maka trop. Parce que bazana makambu toujours message ya komema ata eza message ya muke me batala ka batwatala ka bango mingi mais okso ki botali na ba
commentaire ba tu ba finga ka toujours bango ba ezana ba commentaire ya bien ba commentaire ya mabe. Cela veut dire que dès que okomi leader ba ko finga yo okomi leader anani nani okomi personne morale ya association ba ko finga yo ba tu ya bien ba ko supporter yo ezana ba tu pe ba ko finga yo wana ebangisa yo teniki bande kona yo oyo baza ko supporter yo soki lelo ba komi ko swana parce que nan lobby likambute na face na YouTube mukoloko bimisa ba parole na yo yo moko na YouTube okozwa ba supporter ebele soki lelo ba mbutu mbuteza ko kota c'est parce que ozoko ka kotia organisation te ata soki organisation ezali soki bato baza ko ya ko sala ba règlement de compte na ba réseaux sociaux c'est que problème ezana no résolité yo attaque leader d'opinion okomi ndake soki mba komi ko benga yo mama ba kombo ya boy il faut ko telema ko lakisa bana na yo keno olingi boy na boy na boy bien que ba koswana parce que ezana makambo ezana na réseaux sociaux il faut ole kapé na réseaux sociaux de temps ata koloba ka makamu na yo moko il faut komi lobelaka leader il faut azala na capacité ya koloba ye moko il ne faut pas tant que ba twaza kolobela yo boy ba contre ta ekozala toujours et puis ba twa kwanda ko manquer yo respect na sina lobaki ba twa ebele baza ko benga bi pourquoi na za ko défendre nikite na zo ya ko juger ma coupe sa ba point de vue na ngai te na zo ba te sona lobanini parce que mutu o ya za na capacité normale ya ko comprendre makambo yo o za makambo ko lobela sona ba réseaux sociaux te et comme makambo ya privé ya katimini. Mais baser na biso en kana angelika soki moye za bodo ze bo kitisa makambo ezo kende biete ba oyo pe baza kupelisa moto mingi mingi eza ba maroke wana bangonde baza kupelisa moto chaque jour niki soki ba yoki likambo angelika bazokota na makambo ndire bana basi yango eza kopesa pe désordre sika basi bazalaka mingi sensible na ba makambo ebele yango ba sensibilité wana ezo kreye ba mbutu batu ya libanda pe bazwa ko profiter na biloko oyo pona ko déstabiliser bino nasina lobaki yango eza bino sika ko comprendre makambo lelo to moni bazalaki ko finga chaque jour ko finga lelo to moni nani inosbi na daju baza place moko daju ay na Congo ay na kini baza ko sepela na inosbi so bo tangi ba commentaire wana baza ko finga inosbi makasi me bafana inosbi baza ko supporter inosbi na daju ce sont des jeunes batu ya ba generation moko babiloko ya boye inosbi ba innovation ya boye ozako sala ba action sa makelele merci tozako sepela espero ke boko bimisa pe nini fit moko boye oye ko lobisa pe monde ko lobisa afrique ko lobisa Congo toko sepela ya tro, toko zala wana pona ko supporte bino, toko zala awa pona ko lobela, pona ko sala promotion denge zalaka, ya banzembo na bino, ngana za parmi batu, na za ko supporte, ino subi batu, na lobela kapenza, ino subi sa koyoka soni, paske, aza, ngana benga kae e gra, azana koro ya ba, na mespri ya mikolo bazana kati na ye, doke, azana geni, na musique na biso ya Congo inosubi aza génie donc mutu ako supporter ye wana aza kosala makambo ya bien aza kosala ba action sociale oyo penda eza ko epater batu donc aza mutu e faut to supporter nikimenga ozana support ya batu ebele eloko eza kozanga yo kozwa le deva ya makambo na yo moko kozwa makambo na yo amen obandaki yango yo moko bato ba ko salisa yo me baza kozwa mupepe simba bazolinga ba ravire yo makambo na yo soki otelemite olobeli yango te ekokome l'autre tard un jour ngana za Gilmas tonto ya bana muyomba ya batoto noko ya bana kana tango naza koloba makambo naza koloba ngote na ba divagation te naza koloba makambo naza komona naza mutu naza lokola prophète moko bwe naza koloba makambo na bi batu oyo baza kolobela ezala NK ezala Angelica soki baza ko continue na makambo oyo un jour bakofinga yope yango soki olobite otelemite po banda komi lobela yo moko bango moko bakosambwisa yo
biso toza kolotala na musika, toza kotala makamu na musika yango toza koloba, zala ekenge, zala prudent. Alors, Gilmas, asengi na bino, bo sabone na chaîne ya Chronique du Net TV, massivement parce que eza place à déception te, na lobi pe na souki si. Amen.